IHP Media, la chaîne qui vous édifie. Yaya, tika ba finga, tika ba chola, kolata no kandate, esa li soli sou mopete. Yo moto alibo soto finga, yo moto alibo soto chola, yo moto alibo sote baseka. Balobi tande akoma, ofo eza la niata, problème ezate, na niata Yesu. Ata ba omone loko, te sa na moutu moko abimisa eloko komone Yesu. Tika mibali batika yo bakende. Tika basi batika yo bakende. Tika mbongwe tika yo ekende. Tika maladi esala musalezo sala kala mingi te ekende. Na oye bisa yo. Oye binyoso etungisa yo. Tam supoza la nakanda. IHP Media, la chaîne qui vous édifie. Ikia na yo vanda wapi. Tala, na opeso secret moko. Mobali to mwasi oyo otungiso banda ochaka elike no panzam omoni mabe na opo ozaka sir na mobali ozaka sir na mwasi oui eza mabete mais et si kama la mutoko refugie to za la sir eza panzam parce que son nzamba bateli mobali wana te badongolo miso ba otale na nzela liluba na basi ba koma ke simba kisi po bakanga mibali nyonso osenga mobali mobali apesa kai lilo mibali ba koma osimba bakisi bien aimé dans le seigneur tant que ozana mokili o comprendre makambunde ezo leka. Na mukilio wapi? Oi. Yaya ola la lamuka. Pardon, lamuka. Yebisan de kwa za pembeni no lamuka. Mukilio mutatie matembele na mesa muninga oteka matembele akia frene ya teka ate. Akia bwa kele mbasu wafara nandaku. Mukilio. Muta oteka mikate ba yo sopele mbasu. Muta olamba malewa ba yo sopele mbasu. Mukilio yo sala baje ya otambola ndozo tambola wana refuge na weza la commerce na yo refuge neza likile mana yo batu kombi ba mama likile ba kima ba ngona mbo o boni boy ko mwana mama mwana mama to sosola. IHP Media, la chaîne qui vous édifie. Nabinza pambola yo amona yo talanza mboa sale la batu lo sambo batu basala babosana atezo simba te demere na nzambe mabena yo tika nzambe so pasteur abetcho libaku pasteur azamutu l'esprit mo eko kota ye abetcho libaku bien me ponga pasteur te yo ko zanga lula pon évangéliste te yo ko zanga lula pon na prophète te yo ko zanga lula. Et ça n'a pas d'adresse où nous avons salé là-bas. Pasteur Azamoutou, Kolisa Bonzambe, demeure dans Zambe. C'est lui qui demeure sur l'abri du Très-Haut, repose à l'ombre du Tout-Puissant. Alors, l'Éternel est mon refuge. Oh, na ina tout na yo, na tongwa lelo. Le refuge na yo, c'est la awad. Tala, okime la na maboko abatu, ba on batonga kayo. Yaya, Zamona yo na siplier yo ko kimela no maboka mutute bibelo bi ala ke la mama be oyo cha elikia pa ya moto mutoko za na ngole lolo bi pa za na ngote so mutala ki a pesa pesa te ko ina ete tam so azuite kimela pa nzambe nzambe no simba batu na kufela babuti na mitungi sateye Poyo zali zambe na babuli sami elikya na ngai ezali na yo kolo elikya no evanda wapi. L'Éternel est mon refuge nena tout na yo refuge na yo ezala nani yaya mama papa lobia okufa lobia okufa. Refuge nous à la mbongote, et à la commercité. Bien, mais tiens, il y a pas un zambé, parce que nous avons créé le batou, nous avons créé le mbongo. Moutou a zo sepeno, le lobby a encore changé. Mais ça n'a moutou, moi, ceux qui refuge n'a eu vendu pas n'a yé, y'a un changé à te. Le lozo le la mobali, moi, sinde, koliba, la voyage, parce que refuge n'a eu zan mbo. T'as les zan batou, bazan mbongo, mais voyage est simbate. Mais soit zan a yé, je voyage est simba.
Sozana Yesu libale esimba. Sozana Yesu santé ezala malamu. Sozana Yesu makambo eke liboso. Sozana Yesu bana na yo bazala bien. Sozana Yesu mabote efungwama. Sozana Yesu misale kofungwama. Sozana Yesu ministère kofungwama. Sozana Yesu botombwa miekoya. Zapa mbola. Refuge na ezali wa. Oka muto oloba o na tikala na onka yango kisina nanga, yango nyonso nanga. Et il y a un salaire, bah salaire est kangamaka. Saigne-moi un pays, dis-moi un pays. Oh, yo tchè, il y a un zambé, zambé aussi, ma patron, n'a eu à foutre à yo. Yo, il y a un aïe, vanda wapi. Tala, n'a pas eu ce secret moko. Mobali to mwasi, oya otungisu. Banda o tchaka, il y a un pan zambé. O mon ma bé na opo, o zaka sir na mobali, o zaka sir na mwasi, oui, eza ma bete. Mais, et si Kamala Mutoko réfugié tous à la Syrie, ils appendent. Parce que son Zamba bateli mobali wanate, ba dongolo miso ba otale nanzela. Les loups na basi ba comment que Simba kisi pour ba kanga mibali. Nyon so senga mobali mobali apesakaye. Les loups mibali ba comment Simba ba kisi bien aimé dans les seigneurs. Tant que osana mokili, on comprend ma kambunde et joleka. Eh. Na mokili o wapi. Oi. Yaya ola la lamuka. Pardon, la mouka. Il y a besoin de quoi ça pembe de nous la mouka, la mouka, la mouka, la mouka. Moukili ou moutatie ma tembe de la mesa mouninga ou teka ma tembe la qui a freiné ya teka ate. A qui a boi que l'emba soit va en andau. Moukili ou. Mouta ou teka mikate ba yo sope l'emba sou. Mouta ou lamba ma lewa ba yo sope l'emba sou. Moukili ou yon sa la baje. Ya ou tambo lando zo tambo la wana. Refuge na weza la commerce na yo. Refuge neza li ki l'emba na yo. Ba tu kombi ba mama li ki l'emba ba kima ba mou nambo. Oh, boni boi. Ko mou na mama, mou na mama. To so so la. Totika olala. Limbi sanga na sana mwa rigere pona la musayo. Oyo yina mobali pamba. Batu bakoma lo mibali nyonso bazama bena akosiyo ya malamu bazali. Batu bakoma lo babasi nyonso bazama bena akosiyo ya malamu baza. Mabena yopo chake liki ya pa mutu. Te na za sirna ye, bazara sirna nzambi. Tika kaye pa nzambi. Mbo keza ya kobeba, mokili eza ya kobeba. Mokili yo no eza yangana yote. Toza bapaya na mokili yo. Ngana wa defisa su mutumbongo, te su na defisi mutumbongo zongi se la haka angate. Eza batute, eza bespri. Eko tika tama wako zongi se la yete. Po wa su muka. Zampa mbola. Bene me fotolo baba verite, po ngana yo tobika. So muto obundi so to yina otala mala moza yete san esprit mon kati na yeti nda tuka ka opo sumu ka opo tonno so za makanda o jo atan ensemble la te ya ya la muka na pesa ko exemple ata ya penina ba filistin ba utiliser ka ye penina ba tute ba utiliser ye po yo ta ke samso e sana ba to bele ba utiliser ka bango po ka yo sumu ka yo moni efesien azuru bana biso to jo kanda me kanda ne sali sa biso masumu te jo kanda ya ya ba Kristo. Yo so kangi mute mo kangi. Refuge ne vanda na kanda. Zampambola yo. Nabin zampambola yo. Nzambe a solution mona yo. Afongolo misu na mayele. Ya omwe biso toloba mi yeba pambate. Mi yeba yako mi yeba te me ozala anani. O vanda anaba nani. O liaka anaba nani. O tambola anaba nani. So moni batu bazo wako ka ato tambola. Ato tambola. Baza na venir te. Muta malama ozo oto ke esambe la. Po nzambe muta pe sa solution. Refuge na yue za wapi. David azoloba l'Eternel est mon refuge. Est-ce que na tongwa lelo muta wako loba l'Eternel est mon refuge. Ma force terrestre. Na demira na bri na epo na repose na ombre na ye. Adza la solution mon ayo. Ya ya otale la kamoto. Mama otale la kamoto. Papa otale la kamoto. Lelo koma o kondane batu. Si tu yo shunga batu po ba shunga yo. O bando beta na kama baku. O ina batu. O longwa na presence en zambi. O koma o repose na kanda. Nzamba solution mouna yo.
L'Éternel est mon refuge, ma force terrestre, mon Dieu, à qui je me confie. Ah, yaya, yotale la anan. On se confie à kananan. Confiance à ça pour choper ça ananan. Na loba mo o souvent, mukili ba lobaka, zangambongo, mais zala na batu, na ye o yebiso lukuta. Na bandeli ke za lukuta. Ya misatu na lobi eza luvunu. Zangambongo zala na batu, et comment ma wap? Nga siko na ngina yebiso boy. Zangambongo, zanga batu, mais zala na nzambi. A kreele o batu. Moi, si je veux vivre, moi, ça, je veux vivre. Je veux vivre, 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 je Bato zo mona mutu wana boseka na imendenga sabula kayo na sima. So yebi oko tato la tambata. Tala yeba janti ebele. Me na sima ndenga sosola kayo. Babenga ko d'ailleurs yuma. Aseka kayo. Yaya, baseka kayo. Me so za nzambe, bato wana o bazami sala mabeba opusa na teba okima. Ezala batu bakima nga sana benga na bango bakima na nzela nga baleka lisute soza na nzambe obando kimisa batu se confie na ye bayaka no pembe no pon intérêt mukolo za nango te ba oyate na ko peso espérance sala ka espérance mikolo na bomba mbongo no ko sa dépense te ba okima ba oloba ka ba lisute ya nzapa mbola na oloba abi pesa na mena bien na loba. Ça n'a qu'à l'expérience, mais qu'on a qu'on s'en a dépensé, c'était pas au kima, pas au lobosi là. Bah, c'est kakayo, bah, ben, à quoi yuma. Quand n'a ben, à quoi moi, la maman, n'a pas si ma tonga kayo. Quand n'a ben, à quoi moi, la papa, n'a pas si ma tonga kayo. Véritable mouton malam ou Jésus, yenda au créé l'homme, t'as la mouton à Zanzambe, ou remarqué, camarade ya malam ou n'y a malam, en d'où ka souci na yo, en d'où compatir na yo, et ça n'a pas tué belé, ben kapemé non pour d'intérêt. So, bon, autant bolana n'ingaka yo sa la dépense, ya ya obimisate. Ah, n'a n'ingo pe sangamen ina l'obate. So sombi loko na yo lata yena fois bandango. Yon tina ash tina ti lelo lata na kana bat. Ti lelo o lata na kak. Mutokino ye bien. Ye tam sou bala kele ma betam so yi ba kelo kwa bat. Ya ya la muka ko. Te ko sangi sa yo makambo bele na vina yo. Yo beli na oti. Mozo ko sa pasteur na ndor bela bo so maladie. So maladie ye o lo banin. Pour causer les maladies macabres. Il y a autant les locaux qui ont causé là. Et créer le problème. Je ne sais pas. Il y a tout le monde. Il y a tout le monde qui a été fait. Et il y a tout le monde qui a été fait. Et peut-être que c'est le monde qui a été fait. Il y a tout le monde qui a été fait. Je ne sais pas. Et deuxième chose, dans le Bélassir, Kanda. La colère. Bible zolo banabiso. Bo silika. Mais ko silika on est sali sabino masumute. Ephésiens chapitre 4, verset 26 à 27. La verset 27, le bikanda. Il fongo la porte, mongouni a kota. Oyebeza na makambo ebele beba yo na kanda. Tika kanda. Kande bebi sake longi. Talandengo zo beba po na kanda. Jésus a kota na temple. Akuti batu wa komisi temple caverne si ka ote kabiloko. Bile me Jezi asilikate me abenga na bango. Yo kanda na yo nyon suesali sako masumu. Tala ki tala tala bien. To tala ba foto na yo. Apre 5 apre. Bando bando osilika. Tala ba foto na yo. Avant bando osilika makas. Nande nyoza lelo. Yo komaka yende mto obe tangali baku. Kando itala lelo komane estoma. Kande me mana malade. Kande pe saka estoma. Kande pe saka tension. Kande pe saka AVC. Tala ki tala tala bien elonge chanza yo pona kanda. Yo so kangi kando sara non in semen. Bible zolo bato lala na kanda ti.
So vous avez na kanda, lukan de quoi appelle ça qui au kanda, senga e bolimbis. Yoko c'est la même batu makambo banga te kya obo kilo, o semeki, o tata mwasi, o mama bo, o ko c'est la même mama bo kilo no makambo. Falta de respect. Falta ya respect. Kande chanzaka elongi ya mutu, ya ya bote si la yo. Na kosi yote, mwa na solution, bote kosi la yo. Oebi kanda esili sa apetia olia, kanda esili sa kesengo, kanda esili sa ka bote, kanda esili sa ka courage, kande me ma maladi na nzoto, kanda. Ebe bisa ba relation. E ki misa a Saint-Esprit, kanda. Olingyo osili ka mingi ya te lo rezanga tina. Pe kanda no e kanga el tala, elongi loske e kangama, e zo forme wana. Et ça, quoi, pas savoir mes kako. Atamboli si kona moui. Atala guitare, atala talande longi koumak. Nabonde liyo. Tika ou pakola mes kako akanda. Yo so zui kanda. Mon komsou na okango photo akanda. Otande ou koumak. Papa, mama, so papa siliki kanga e photo. Papa, mama siliki kanga e photo na si maman laksa etande ou koumak. Kande zo bébi sa yo. To e tu fe bi loko yo po nzamba sa e la biso. Tala obando zonga ka jen. O ibe sengwe zongi sa amutu jen. Ba stress e bebi sa amutu. Tala seka ka mingi. E fezo seka mingi bote e bando obima. Ato zana ngo ya ulia te. Ata ba sali oma be seka. Tika muta sali oma be na ba problem na e. Mi merobe kande me ma biso na li sumu te. Me yo kanda na we me makona li sumu. Yo na si makanda. Mobali apesa o kando kendo bimana mobali mususu. Mwasi apesa o kando kendo bimana mwasi mususu. E, katala makambo koti sa. Nikolo akanda. Ya omu baloba na biso bazwa wa mokando na kanda te. Kande bebi sela yo ba relation. Kande bebi sela. Lelo komana estoma. Nikolo akanda. Tala estomeza ana kisi te. Kisi estomeza kimia. Ya omoni fwe pati sa yemba. Luka kimia na moto nyonso. Peto la ma liboso na yawe. Bako yebisa yo lilo. Tribina la nzambe kuya. Chanze bo moina yo lilo. Boloko na nzambe ele ki makasi. Chanze bo moina yo lilo. Yaya, papa, mama, luka kimia. Luka kimia. Luka kimia. Luka kimia. Tala lelo za oyo za pona kanda. Lelo tikala na defomo corporel pona kanda. Lelo inabatu pona kanda. E, yonga ve manazwa katana ina mutu e bandeni. E sala nonga mabe, yo moko na nzambe na yo. Nzamba ko jije yo, nga mabolongo e zakana si. Tala bando tia mikumba kati na yo. Ezo pekisa yo. E komo osili so bote, osila petia batu pona kanda. O inabatu pona kanda. Yo mutu aliboso teba salamabe. Yo mutu aliboso teba finga. Yo mutu aliboso teba chola. Yo mutu aliboso teba yina. Yo mutu aliboso teba sambusa. Yo mutu aliboso teba imilie. Jezi ba imilia ye ba tika ye bulumbu. Ba yo kakandate. Tala la yana bete la koli solo. Jezi ba yo kanga ye. Soda moko ya ye. Disipla zuya ki akati. Ba soda oba yako kange litoy. Jezi kutufala silika ba yo kanganga. Metala jeza zwa litoy ya zungisa. Yo suwe zale yo kata lito yo mususu toro boko. Yo vema. Ba yo finga yo. Mwana nwa kia zwa bambi mutu njete muta zoki. Yo kio zwa o bambi potana. Olo baba zwi ba yako obundi sanga. Yo plasi ba olo baba makambo batu yo bakisa alikambo. Nsa mwona yo. Longola kanda. Zalana mute majezi. Ba ye bakanga ye. Soda ni akati mutu litoi. Jeta su litoi ya loko cha zungisi. Talaba ye po ba finga yo sekana. Bango o mutonto o finga yo sekande. Bango ndena ba problem. Bachola, bachola. Ba sekana bango. Kasi yo yangai. Na yebi ete. Moto ya suka. Na likambo nanga. Na yebi ete. Nga na yebi ete. Ya ya tabarobi o sila. Yo muta libosoto sila. Ata ba lobi obetela yo muta liboso to betela. Ata ku ba semeki. Ata ba bokilo. Ata ba nani ba ochola yo. Ta ko silikana yo te lobi ba oko chanze maloba. Lobi ba o chanze maloba.
Na yebi batu ba fingama, mais les mêmes batu lobi ba chanza maloba. Yon tika moto moko ayembi, yesika ba chola kiyo, kaka wanandeko, biba koto mbola yo, alelu. Eh! T'as la place ba finga yo ba changer langage. Place ba chola kayo ba changer langage. Koko ta na politique na bangote. Ata ba lobi obota, te zan an zambi moko ayebi obota ka. Ata ba lobi yo maladi, fe zan an zambi moko ayebi. Ata balobi yo mutu akisi, eza na nzambe moka ebi ozono mutu akisi te. Ata balobi yo bete, ya ya eza na mutu moko, azongi sa nyonso ne bandeli. A rebo binaka, nyonso ba soterele ba devoraki. Nana ebisi yo botate, nana ebisi yo balate, nana ebisi yo voyajete, louvounu. Eza na nzambe moko asepeli sa abato. Talatika kanda. Mwana na bibelobi mwana na moto esengeli ya fingama atiolama abetama me atenir ferme so sale la Yesu fo fingama te so ko sale la Yesu solo fo tongama so ko sale la Yesu ata mobali na yo moko to mwasi no moko ko compliqué yo mais so za na Yesu lobi mwasi ango o changer mobono pa ko changer simba mana Yesu longo la kanda zala mutu esengo benedite bonte na yeza la kati na yo zalaka na muro zalaka nango yo shanza banda bakoma ofinga yo e ya ya tika ba finga tika ba chola kolata no kanda te esa li soli sumu pete yo mutu aliboso to finga yo mutu aliboso to chola yo mutu aliboso te baseka. Balobi tande akoma, oh fweza la niata, problème ezate. Na niata Yesu. Ataba omone loko, te tana mutu moko abimisa eloko komone Yesu. Tika mibali ba tika yo ba kende. Tika basi ba tika yo ba kende. Tika mbongwe tika yo ekende. Tika maladie sala musale zo sala kala mingi te ekende. Na oye bisa yo. Oye bi nyoso etungi sa yo, tam supoza la anakanda. Nyonso e mena sa vina yo tom supoza kana souci. Mena oye biso so obimisi kanda, obimisi souci, otiki lokuta, tala nzambe ya solution, a osale la yo. Maladi wane zwanzela. Yo ndo lingi kanda, yo lingi souci, yo tonda zuwa. Zuwa eza mabete, me mezire zuwa. Yo so siliki in semaine ocha ilonika mupanzi. Mwende ngoche longi mupanzi. Ndepe longi no yekendi. Nzampambola yo. Nabin zampambola yo. Na yena ebiso tika kanda. Longo la lokuta. Nzambe alola. Oya benga biso. Aosali la yo. 3 mois eza lebele. Olobate papa grasa zana rezon. Nzampambola yo. Tika nzambi ya lola simba mute manayo. Esko ko sambi lepa nzambi. Yebi sa nzambi. Longo langa kanda. Longo langa lokuta. Owe vanda kati nanga. Yangweza kwa mpeshe yu sale langa nzambi. Buka kanda kati nanga. Longo la lokuta. Longo la susi. Longo la ko yima yima. Naza mutu o yima yima. Naza mutu ya susi. Naza mutu ya kanda. Naza mutu lokuta. Zambi longo langa kata marasino kati nanga. Nana posa nango shute. Evanda kati nanga. Mena na posa yo sale langai. So biloko evandi kati nanga mo sale langai zate. Zambenga pe nana posa na temwanye. Natala haka aba temwanya jabato. Yange ezala wapi. Orke zana mamisisa mo evanda kati nanga. Naza su na posa nango te. Yangwe zo peki sanga na temwanye. Longi sanga. Tala bote nange zo beba. Na oko marokwa mukolo me aje zananu. Makasi na njoto ezo sila. Kande sili sanga posa batu. Kande sili sanga posa mobali to mwasi. Kande sili sanga posa ovanda su na batu. Akosa mutumu asala nga mabe, lelo na comprendre batinda ka mutu wana po yo baby samute mananga pona longwa plaso yo kana nazala nzambe ya solution kata misisa kanda kata misisa lokuta kata misisa yima yima afin que ngana longa nana posa na sepela nzambe ya neo na ninge si la tele 31 décembre na témoigner li boso ya bato que nzambe ya solution a visiter ngai zala na ngai tambola na ngai na tato la kanabele la kayo na kombo ya Yesu Kristo. Ndetolobi, merci Seigneur Jésus-Christ. Nzampambola yo, nzamba mona yo. Yo okolanda message yo kobumba ngote kabole lango batu. O bazana ona kanda ti lelo, me ba osambela. O bazana ona lokuta ti lelo, me ba osambela. O bazana ona koyima yima, me ti lelo ba osambela. Kabola message yo pana bango, nzambe ozanga to pambola yo. Tika nzambe ya solution amona yo, c'était votre humble serviteur, grâce Ndinga.
Nzambe vraiment a pambola yo ozo soutenir musala oyo yo olingi musala e kende liboso yo olingi musala e zonga simate bele me soutien ezaka mbongo te me ba encouragement amen na yo et pe sanga sou makasi na loba nzamba pambola bande ko nyonso o bazali banda nzambe a visite bino a mona bino a fongola misala na bino a bomba mabota pe bana na bino bepidemi nyonso e ko beta na mokilo ya bino bane mona bango te pe mibali na bino te asali la bino oyo de la paix sabino kimia na mabala nzambe apambola na lobinde ko nyonso azali banda nzambe amona yo pe akota likambo na pe bande ko na biso nyonso toza na bango na Luanda nzambe amona bino pe asali la bino kolandisa mama loba oyo ezala vie kati na yo na kombo ya Yesu Kristo tokutani mikolo ezoya so nzambe apesi biso message to loba na mikolo na zolobela ba makambo interne mikolo vraiment na olobela mingi makambo interne oyo ezala kati na biso to wana mposa nzambe asalela biso toza oblige ya oloba makambo mpo toosambela mingi ya makambo ya libanda me makambo ya kati tobeta yango kara kar nzungu na kati so basokoli te so bolambela ye madeso bolingi olambela pondu fo bosokola so te biloko ebima na degu yango omona vie na biso ebima na bacouleur ebele mpo kati na biso eza na makambo oyo esokwami te nzaa mona yo IHP Media, la chaîne qui vous édifie.